Losako losako mio enu au jambo yenu mbeto mbote na beno bampangi boye bolamu na chaîne na bino tolobela bolingo na bino merci na bato bazo s'abonner yo pe so eza mbala liboso okoti na chaîne oyo ko hésiter te s'abonner liker partager ekosala bien pona ko encourager moninga alors lelo vraiment Naza decide nalobela penza bolingo na bino lelo vraiment. Yango omoni natieli yo ba image misatu ya liboso yango oyo. Talaka image oyo ozomona ke ezobenga yo ezosepelisa yo pona lelo mosusu eza couleur oyo osepelaka na yango lelo mosusu dessin wana esepelisi yo pona il faut pona moko kaka ya mibale yango oyo ya misatu yango oyo. Donc lelo na decidaki vraiment namekisa bino nanu hein. Bomeka nanu est ce que bosepela na yango to te. Alors ko hésiter te kotya pause mpo osala choix na yo. Nga nabandi deja na oyo baponaki choix ya liboso, ba oyo mosusu totala yango nsima. Nakoki mpe otyela bino ba minutes na description ya video mpo o cliquer mbala moko na place ya choix na yo. Alors, mpo na yo moto oponi image ya liboso, bolingo na bino ekomi na niveau nini? Deja tokotanga carte oyo oponi eza na français mais toyebi oloba yango biso nyonso, totanga nanu awa elobi nini. Admirateur secret waouh yo oza na mutu moko azolula yo na mayele hein waouh totanga non une personne ressent des sentiments très profonds pour toi qu'il n'a encore jamais avoué donc mpo na yo moto oponi nini ya liboso babi eza na mutu moko lere mosusu na quartier lere mosusu na mosala place osalaka lere mosusu na église nayebi te mais eza na mutu moko azo kiffe yo mabe donc a craque yo mais nanu alobi te azo observe yo nanu azotalela yo nanu donc a surveillaka yo mais yo oyebaka te yo oyebaka te donc abomba sekele wana na motema sikoyo Tokende kozwa mwa loyembo mpo totala soki eko confirmer biso ou pas. Wana nasenga bino une seconde nazwa nao telephone na nga mosusu. Alors totala mpona yo nzembo ekoki kozala nzembo nini? Nakolinga natya yango te mpo YouTube akomemisa nga ngambo mais nakolakisa bino na misu bomona. Donc na na playlist na nga moko awa nako cliquer ka aleatoire totala soki ebimisa biso nzembo nini. Na si bozomona oyo eza publicité tolongoli nzembo yango eza rue d'amour ya Koffi Olomide sikoyo na kopesa biso temps moto na moto ayoka yango nanu epai na ye kuna na ndako mpo moye totya yango awa te YouTube ako euh, ako bloquer biso donc moto na moto akende epai na ye kuna abeta na youtube abeta euh, nzembo rue d'amour oyo akofi nde tokutani tout à l'heure alors toyuti biso nyonso koyoka moto na moto na ndako na ye nzembo na nkombo rue d'amour ya Koffi Olomide alors na ndenge nga naomona makambo ya bolingo na bino Yo mutu ozolanda nga oza mutu moko olingaka batu makasi yo soki olingi olingi vraiment opesaka 100 pourcent mais kasi batu oyo ozala na bango na bolingo bapesaka yo meme pourcentage te yo okolinga mutu wana makasi koleka conseil na opesa yo euh, yebaka kopesa équilibre donc euh, par exemple soki mutu oyo ozolinga azopesa oka 50 pourcent yo mpe pesa ye mpe ka 50. Mpo soki yo opesi ye 100, yo okosouffrir. Il faut olukaka otiaka équilibre. Meme na niveau oyo ba appel, soki ye abengaka kaka une fois, yo mpe obengi kaka une fois. Soki abengaka mpe te, yo mpe kobenge te. Donc faut oluka toujours équilibre. Koluka te yosala koleka. Non. Yo faut oluka équilibre ezalaka. Ndenge kaka bazopesela yo, ndenge yo mpe ozopesela. Mpo namoni yo oza moto osouffrir mingi soki ozocontinue bongo. Bon, le mosusu mpe eza moto oyo azo admire yo mpe ye mpe aleka na basituation wana, alingaka bato makasi, mais bolingo oyo apesaka, bapesaka ye la même quantité te. Ye le mosusu apesaka 100, ye kuna bapesi ba 80, ba 70, ba 50, biloko mwa bongo. Donc faut koluka équilibre ezalaka. Yango moni nzembo tozwi mpona bino eza ya souci. Donc nzembo wana ezolobela mingi moto anyokwamaka na basouci quoi, po ye apesaka tellement, mais ye azwaka même retour wana te. Na yango conseil, kopesaka mingi te koleka. Yo faut pesa ndenge bazopesela yo. Nasi message oyo esungi yo omi comprendre, ocomprendre mpe barelation yo vivaka. Mpona lelo nasuki wana, bai nazomekisa bino kaka boyeba mwa talent ya ndeko na bino. Donc totiki bato ya groupe ya liboso. Kobosana te kokoma na commentaire soki vraiment elobi lisolo ya bolingo no nde ezose passe, mpona yeba soki nazotape na poto bien nazotape vraiment na masolo na bino quoi, po epesanga courage ya kosala mbala nsima. Bon, tosisa na 6 minutes 50. Tobandi bato ya mibale. Moto aponaki image oyo, bienvenue na yo. Tokotala message eza nini mpona yo. Le passé est maintenant derrière toi. Libère les souvenirs et accueille les opportunités. Un nouveau chemin se dessine. Suis-le avec confiance. Alors, yo peut-être awa, okabwani, peut-être na mutu, balobi na yo, otourne page, otala liboso, kotala su na nsima te, na nsima kuna eloko eza su te. Obandi vie ya sika. Le mosusu mpe okabwani te, mais peut-être façon no ya komona makambo echange par rapport à motu bozalaka na ye. Peut-être bochange façon komona makambo, mais bamisusu eza vraiment bokabwani. Babi bosana le passé, tourne miso na yo na liboso, kotala so na nsima te. Po toconfirme, faut tokende koponela bino mpe nzembo na playlist na nga. Totala oyo ya bino ebima nzembo nini, soki ekoconfirme biso pa. Alors, toujours na même playlist, tobeta so aléatoire, totala so ebimisi bino nzembo nini. Bapublicité oyo. Wake up. Oyo nzembo nini? Nabosani titre ya nzembo yango, zela. Avion yango, parce bozomona avion, avion. Ah. Donc tokende bato na bato bayoka yango nanu, mpo nga mpe nabosani mwa baparole eza na kati. Toyoka yango moto moto epai na ye, comme ça tokutana tantôt mpona explication. Voilà, touti oyoka motu na motu epai na ye nzembo Avion. Ka nde bomoni, en tout cas nayebi te so bomona yango ndenge nini ezotape vraiment net. Nazosala yango na miso na bino, boloba oyo na triche, na triche eloko moko te. Bakarte oyo natia yango par hasard, banzembo mpe nazobeta yango par hasard, nabeti na aléatoire yango moko moto eponi. Mposo eza ngambo na poni, boloba na triche. Awa bazoloba makambo ya kobosana le passé, kuna na nzembo wana mpe bazoloba nene nzimbi oboyi nga. Donc balobi boya ye vraiment. Babi boya ye, bosana le passé. Donc namoni eza lisolo moko bato moko balingana ye makasi, mais moko adecevoir moninga, azokisi moninga mpenza pota ya monene na motema. Po pota wana ekauka, esengeli bokabwana. Pour l'instant, peut-être bokutanaka un jour, mais pour l'instant faut bokabwana nanu. Conseil bapesi yango wana po moto azokisi yo makasi. Pour l'instant bokabwana nanu. Tala no liboso na yo, peut-être eza na moto moko mpe azolela yo, mais ozotyaka te mpo oza tellement concentré na makambo ya kala. Ah, vraiment namoni commentaire makasi eza kosala te. Babi bokabwana nanu pour l'instant po azokisi yo mpe makasi. Voilà, topasse sikoyo na bato baponaki choix ya misato. Awa tosisi na 11 minutes et 2, toleki na choix ya misato. Mbote na yo moto oponaki image ya misato, toketanga yango mpo toyeba bolingo na bino ekomi na niveau nini. Bato ya groupe ya mibale, kobosana te kocommenter soki elobelaki yo. Awa balobi nini? Le miracle, ton rêve deviendra bientôt réalité. Écoute ton cœur et continue à suivre sa guidance. Donc awa babi il faut ozela miracle moko ezoya na vie na yo. Eloko oyo ozozela wana ezoyela yo, donc odésespéré te, kala te rêve na yo, ndoto na yo ezokóma réalité kala te. Donc babi yoka motema na yo ndenge ezotinda yo, landa bisika motema na yo ezomema yo, ndoto na yo ezokóma réalité kala te. Topona mpe nzembo mpona groupe misato, toyeba soki ezoconfirme. Ka nde nalobi na playlist na ngai, nazocliquer ka na aléatoire. Eza kutu ngai na opona te, ngai na cliquer ka aléatoire, yango moko te kopona. Nzela oyo ebloquer na nzembo oyo ya tobandeli mpo esilaki te. Bozela tosisango nano, tosisango nano, tobandela. Bolimbisi, bapublicité eleki. Tobandela aléatoire, oh. Bapublicité oyo, Nzambe. Oyo sikoyo eza nzembo Mama Leki ya Pepe Kale. Toyoka yango nanu moto na moto epai na ye, nsima tokopesa explication. Voilà, touti koyoka na moto na moto epai na ye nzembo ya Mama Leki. Ntango nayoki nzembo oyo, namoni neti yo moto ozolanda nga, eza na motu moko olingaki mingi, peut-être bokabwana, nakoloba nini, obimanu mpe na bato mosusu, mais ye on dirait atonga monument na motema na, donc alongwaka te. Ata olingi no bato mosusu, ye azalaka na motema na yo. C'est comme si rêve na yo ezalaka azongela yo. Yango balobi miracle ozozela, peut-être azozongela yo. Namoni ya yo eza bongo. Donc moto wana oyo olingaka wana, oyo ata bokabwani, obimi na bato mosusu, obosanaki kaka te ye, kaka na motema no kaka ye moto azalaka kaka. Namoni miracle oyo bapromettre oyo ezalaki moto wana bokozongana. En tout cas namoni mpona oyo eza bongo. Kozangisa te kopesa na commentaire soki ekomeli yo, ozonga oyo apesa biso singi, ah, eloko bolobaki ekomeli ngai, to lisolo ozobeta eza mpenza bongo. Mpona nga, problème so na motema no oesperaki moto wana azongela yo, namoni neti aozongela yo. Namoni lelo tosuki awa. Na ngai namekisa bino ka bomona ndenge nasalaka. Est-ce que bosepeli na yango to te? Soki bosepeli faut bo liker, boloba yango mpe na commentaire mpo mbala nsima tosala susu question mosusu. Wana natiki bino nde tokutani mbala nsima. Bayo.